mbote lisusu bande ko balandi ya to komu wapi ndenge to mesra ko kutera ko sula masula ba imboka ko sula masula ba congolais. L'air est grave ya solo. Dimension to ko mboka na biso Congo moni biso nyoso to komia ngapi na mo eloko na ngai to komo tsaka boy po il faut ko mi batela na ko mi lengele bande ko kolanda biso ngapi ba na ngai ngoya na lati cash ne na ngai donc to za ko mi batela pe ko la to ko la muka ministre délégué du ministère de la Défense, Maître Sylvain Mutombo, héritier du temple, descendant et éternel Tshisekedi de Mulumba. Akola la kolamga akolota toujours Tshisekedi. Mais na olinga bolanda mwa mukie extrait ya Maître Sylvain Mutombo. Ndenga remetaki biloko. Azo selango ça fait 1 mois azo remettre batu biloko. Basaki ya semoule, basaki ya masango pour la quarantaine na bokono ye na mboka Congo ndenge bakola bakolia. Bola na nano extrait ya élément oyo ya ministre délégué net kokota na be ya bit ya émission mukolo malelo. Appelle Excellence Sylvain Mutombo, Abenginga gardien du temple, la combo ya association ya Dirijaka, armée des bâtisseurs Tshisekidistes, na kozwa ba semoule pour na makambo ya confinement, ba mama veuve ya ABT, ba pour se partager. Bon, naza umana tondi nde ba catholique balobaka na nsai na motema. Moko ya ba ministre na biso kanisi biso quand même na minito na asili Tshisekedi na mausolée place Aza son âme vraiment ezana o ba benye sengo parce que socialisme ya boye na to monate et belé ba kenda na ba ministre na et ala on polémique te mais to lobo to zo mona vérité botike bimaka et belé ba kenda ba ministre et comment ya ba famille na ba mais dans le service au bazar, plus de 5000 sacs de GC Bimaki. Les autres qui sont dans l'association IDPS, les autres qui sont dans Babengi, Bamama, les autres qui sont débrouillés. Même présidence à partir de Baleka Kiao. Il y a un remercier Excellence pour un acte Oyo. Et c'est l'exemple à suivre. Donner, c'est un don. Donc, c'est un peu dans Zamba Peso don. Donc, il y a. Asali yango na komba mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi mutu azwa salaire na ye kwa kanisa biso ba combattant ototikala na temple na sanzete tozwa ta semu to changer ta régime na tondi ka mokonzi. OK, message ni mécanisme moko eza kosala ralliement na volonté populaire ya mokonzi ya mboka oyo a déclenché qui attaque contre Bokono oyo Covid-19. À cela qui appelle et à leader nyonso d'opinion et à mboka na biso batelema pour na sensibiliser population afin que Bokono wana ezala musika na biso. C'est pourquoi to bandaki na kotala oyo babengi confinement na réalité ya vécu quotidien ya ba ndeko na biso ya Kinshasa na ya partout ailleurs na Congo.
kolekela oyo toyebi comme réalité ya ba oyo bavivaka autour du jour na ba mususu bazalaka na pasi ya kozwa mwa eloko biso todisidaki kosoutenir mokonzi ya mboka na oyo ya biso mosolo moke tozwaka comme ministre todisposer yango pendant période nyonso oyo ti coronavirus ekosila na tie yango na peuple congolais na kosuka kaka na bato oyo nga na yebi ou bien ba structure oyo eyebani lundi nazobanda na ba orphelinat na ba homme de vieillard soki na silisi na ba orphelinat na ba homme de vieillard na kobanda na ba province oyo na kozala la possibilité à commis déplacer pour faire un petit geste au nom de la résistance, au nom du combat que nous avons mené pour l'intérêt du peuple. Un tshisekédiste eza oyo appliquaka le praxi du tshisekédisme, solidarité à l'africaine. Okoki kolia fufute ceux qui vazaient à zangi te. Ceux qui yosa tshisekédiste avant yo olia il faut tala vazain allié nini. Wanande papa Tshisekedi atangi sarabiso. Plusieurs fois à Boy qui premier ministre en regardant derrière lui le peuple congolais. Alors biso qui na koti premier ministre ya ndenge ya Mobutu, na kozala premier ministre ya pouvoir, na kozala premier ministre ya peuple te. Ne biso lelo toza na kati ya gouvernement. Tolingi kotikala ba esclave ya peuple. To boy ko sala ki ministre ya Kabila te, to boy ko sala ki ministre ya Mobutu. Tolingi ko zala ba ministre ya Tshisekedi les pères. Oyo baza proche na base, o baza koyeba souffrance ya base, o baza accessible na base, pa oyo baza kotambola sans garde, esika nyonso bakolinga kokende. Ceux qui peuple aza na problème, ceux qui peuple aza na nini na moi likanisi ko partager na ye pour na kotambwisa volonté à président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo aza véritable gardien numéro 1 ya tshisekedisme, oyo biso na ba fils mukoko ba tshisekediste toza kolanda pour mouvement na biso otobengi la doctrine du tshisekedisme ekoyate. Et ça rassemblement ya ba engagement nyonso na ba enseignement ya grand maître Tshisekedi wa Mulumba, le docteur atangisa kabiso. Tala nano sima esika outi avant okoma na destination. Peut-être ko bossa na eloko moko o ekoyede yo liboso ozokende. Solidarité eza ko benga mutaza ko bela wa assister. Solidarité eza ko partager pasi ya moninga. Ngai na kokoka kolia mbongo ya 20 000 sacs nga mon côté, ya 10 000 sacs nga mon côté. Na lingi na lié yango na peuple congolais. C'est pourquoi naza ko sala yango na résidence na ngai. Ça n'a rien à voir avec des individus, mais ça a à voir avec le peuple congolais qui nous a donné la confiance d'être politique, d'être dans la constance. La constance wana nde tolobi to ko partager na ba oyo nyonso to bunda na bango bazwa masasi, bazwa la kérosène. Bazala na courage ebele Congo et Kobonga eza kokende kobonga oyo biso toza kosala eza muke par rapport à oyo président de la République aza kosala sur le plan national pour peuple congolais avant d'isika na ye mais ceux qui ba congolais nyonso ya mutu ya ba telemi lokola président de la République mboka biso kende libo zamba pambo. Le peuple d'abord, il y a des moutons qui sont à partir de personnes qui à base. Base baye, bazui malgré le confinement et pour pandémie Covid-19, mais base bangoyo va réussir moi quelque chose pour le confinement. Mais ba mususuana, o ba wele la poste ya kiai wana, to mona ka bangona makambo makasite. Mais ye wana sungi pas peuple yango. Yango. Son Excellence Monsieur le Ministre de Défense Sylvain Mutombo, a autorisé l'action. Action de Makambo. Donc, on va été en 2023. Base Rukunga d'abord. Excellence, à saluer le peuple d'abord, après celui sur moi, nous sommes en état d'urgence. À ce pays. Na makanisi oyo o Excellence a salué lelo to sepe na parce que ils ont malade bosso depuis que tous on a pouvoir na nous to mona ministre IDPS a salué lelo côté mais tellement que
mais Sylvain Mutombo a Kanisi Bisso. Non, rendez-vous 2023. À cause de rien à Ekak. Ok. Pour la Lukungu. Boni Massa. Calme, qui vient à moi, bien Sylvain, à Selma Gamon. Futur président d'EPS. Il y a compliment, mais futur président d'EPS. Futur président d'EPS. Futur président d'EPS. Na lobby futur président Ewana après Fati c'est Sylvain Mutombo. Attends la 2030, attends la 2035. C'est lui le futur président. Le confinement. Ezali mutumoko we papa Etienne Tshisekedi atikela biso yango na zalaka yemoko maître avocat yemoko maître du terrain yemoko beret rouge lelo ye wana la kisi bolimo lokola azwa kuru na ye pembeni ya Etienne Tshisekedi wa mulumba yebisa yeke Sylvain Mutombo les esprits ne meurent pas nde yango na bomone esprit ya Etienne et quotidien aza toujours pembeni ya population ye wana bomone action nyonso structure nyonso eza l'armée de bâtisseurs fils moko kwatikali kuna bazui déjà ma mais bino bozo leka nazala yi nazala boy base bozo kipete tokozwa bino. Merci bandeko balandia tokomu wapi bomoni bongo ministre délégué merci koyo bolanda na bokebi nyonso tout botu kolanda ministre délégué à défense descendant et Etienne Tshisekedi wa Mulumba nenga zoko kabela bandeko ya ba parti politique ya ba association ba congolais. Chaque jour, ça fait un mois à bandi ba action ko sala yango na motema boboto ndenge papa Tshisekedi abanda ko loba le peuple d'abord ba biso na bino bolanda sikoyo élément oyo te ko sala mokolo malelo awa na mire de lamentation na yebi ke ko swa bande ko mususu e ko sala pasi ya komona baye oyo babunda po na mboka na biso Congo baye oyo ba pesa ki corps et âme nzoto batali ke bazana ba famille batiki basi ba na bango pa ke bunda mboka na biso Congo balata Sokoto ba ke bunda po te drapeau na biso elongwa te etika toujours na mabila RDC otala état oyo bazaleli tant to rebelela coronavirus bokono pandémie ekoti na mboka na biso Congo bato ba ko souffrir commune à Gombe bato ba bimate commune à Kinshasa Kalamite ba ko kanga yango ya limete kutu kolobate ngale ba kolobate tala bato ba bunda po na mboka na biso Congo bazo bunda po te Congo ata mondelo moko elongwa ekendete botala état bazali et puis ba santé nini ba ko réclamer la mairie de l'alimentation ndeko awa babi il faut bon boka ta besoin masque te ndeko kota masque zate kota ah oui on a obligatoire moi ça donc ça boué dans deux moi ok beaucoup dans moi je suis zate c'est beaucoup merci bandeko vous avez beaucoup plateau ça décoré mais mon collègue là il dit ministre délégué à défense bon moni plateau ça décoré bah besoin mon oyo mais eza ben firme to be handicapé de naissance té eza baye oyo corps et âme na motema na bango ke bagina kota musala soda pour battre la mboka na ngai ndenge bible komi ndenge makomi ekomi constitution nde ba na mboka oyo ndenge zomona bango boye makolo ezate maboka ezate misusu bazomona te ndenge pe ye bango bazaki lokola yo lobby bakomi boye na volonté na bango te bakomi na volonté ya servir mboka Congo mbote ndeko mbote journaliste on pour ça na ba nina mebi na porte na biso biso toya wa ko réclamer droit na biso tant que ba blessé de guerre to le ka ki tour à liboso ba l'examen na presse ba sala ki biso contrôle to le ki tour à liboso contrôle to sala ki ba arrêté effectif ya 2000 personnes ba lobi to tika 2 mois février na mars ba kopesa biso mbongo na 4e mois et comme na 4e mois ba pesi biso kaka mbongo ndenge ba bimisa ki 33 000 francs naza ko 33 000 francs naza koyeba te devoir na salaki siko droit na biso ezali wapi bango bakonzi président de la république naza ko interpeller conscience na ye chef d'état major
oyo ye azali mokonzi oyo pa na biso atindaki mbongo bapesa biso $10 yango mukanda ebimba bapesa baactif na bainactif tozwa mbongo lolenge moko mais baactif bazwa mbongo biso tozwa mbongo te mais mikanda yango ezali signé par ministre de la défense vice ministre de la défense asignaki yango secrétaire général basignaki yango mais jusqu'alors tozomona eloko moko te yango tozali indigné yango toye na presse po olobela biso makambo oyo epai ya mokonzi ya mboka bayoka biso. Ndeko yo zala grade nini? Ngai naza la grade ya capitaine. Salaire eza combien? Nazwaka 35 000 francs. Boni ye mutu eza normal. Mutu eza normal azoza mbongo koleka yo. Yo période ya moitié ya nzoto na yo mpo na mboka Congo. Okeleza mbongo na se ya niye. Ebani ndenge nini? Nayebi te parce que nayebi te soki po biso toaka na musée Kabila to ndenge nini nayebi te. Ba blessé oyo bautaki na M23 bazwaka mbongo lokola batu nyonso bazwa mbongo lokola ba vert ba blessé bautaki na RCD bazwa mbongo lokola batu nyonso kaka ba blessé ya libération kilelo to sala à peu près à 20 ans impayé to zwaka 30 000 francs. Papa bozo kabine moko mboka na biso tozelo bakina état de droit ezonga ezala slogan te ezabina minokote ezala groupe de gens te bandeko bafandi na rappeler bino susu bakoma boye na volonté na bango te azalaki mutu normal ndenge nga nazali volonté ya reservir mboka ya reservir Congo nde komisi bandeko boye mbote ndeko nanga mbote papa boni santé kimela bomoye yo kombona ndeko kombolanga katambo njibo yo zala grade nini na premier lieutenant salaire za combien na zwaka 35 000 francs nini memio na bureau na biso awa na mire de lamentation. Merci. Eloko me biso awa ezali komona passe otozo mona. Na mboko ba yikutia biso te biso tokomi ba manja ya kotambola partout kuluka. Lukula bakangi pe ngombe bakangi misala nyonso mouvement ezate. Toko vivre ndenge ni na bana na basi na mouvement biso. Tokatane makolo, tokatane maboko tokufi miso, tokomika lokola bato moko babwaki bango na nzela, bazanga tina. Yango mutu mundi no, faut tuluka bato bakoki kolobela biso. Topese bango 48 heures. Soyo bakokisa bakamba biso te tokuluka bato bakoki kolobela biso. Babongisa banduki na bango lokola balinga kokanga biso surtout lo bate babongisa yango toza prêt ya kosala nyonso balingi. OK te boko ça doit na bino ndeko na ngai. Oh bino bo sala na poete mboka oyo ekabwana te etika ndenge zalelo. To bunda ndenge nyonso. To landa ba bureau ndenge nyonso. Mouvement la bango zaka te to yaka na bino te boluka muto yaka na bango. Muto yaka na biso pe sa kufa. Toko na cimetière to ngula mose po ya ko terminer makambo na biso. Yango to yukulanda bino en tant que libérateur boluka moyete bolobela biso tozo solution soit ba ila biso bitena makolo ya maboko oya biso tokatana tozonga na maboto na biso bateka na mboko na bango. OK mbote ndeko mbote papa oui na yebisa ndeko nazo solola na awa lokolo moko ezati et puis amona kate toujours koluka mboka Congo et kabwana te etikala ndenge ezali bona la boke binyo sota bozo ko malédiction mboka zo kene liboso te pona nini. Est-ce que bino bo servir mboka ndenge sengeli te bo servir la poche na bino ba famille na bino ndenge sengeli bozo mona ndeko za pembe na ngai na miso na lokolo ezate po na mboka Congo e kabwana te et teli pe ya mabele kende te mbote ndeko na ngai mbote papa merci mingi papa ezalungonya mingi pona kokoma na émission na bino pona toya kolekisa mabe na malamu oyo ezoleka na mboka oyo. Biso toza ba blessé de guerre et c'est to souffrir trop. Toza ba blessé de guerre ba héros national. To bundeli mboka oyo. To nyokwa mi to yena to yaki na musée de Kabila. To bundi to zu mboka. Mboka oyo tozalaki bien na musée Kabila zala ko kamba biso ba héros national comme bana ba oyo ba nyokwa mi pona ekolo. Chiko kufa musée Kabila parce que biso to chikala ko nyokwa ma to chikala parce que nambwa peut-être bakengela kaye na lopango pe pesa kaye bilei basala la kaye nyonso oye esengeli na mbwa wana pona mbwa atomboka te o akende parler par là te na yebi français te mokozi nde yango yo chilelo oyo tozonyo kwama kokota ya Joseph Kabila na pouvoir aye ko séparer biso séparation na mboka oyo parce que armée comme mi balé armée ya ba rouge na armée ya ba vert. Parce que n'habite ceux qui m'emboka mususu armée ya ba vert na armée ya ba rouge ezalaka pona nga héros national na bunde ekolo jamais bako na cause la rouge volontaire pona na kokite ko simba munduki pona na bunda ona kota garde te naza na droit na ngai ya kozwa
droit na ngai kozwa ndenge soda nyonso azozwa ti ndenge gouvernement akoyaka kozwa solution o akopesa retraite o akopasione ngai nakei bisika epa na biso esika nautaka nakende mpe kosepelisa famille na ngai mais lelo oyo kokota muzee Joseph Kabila akotaka aye kosepare biso banda 2006 14 toza nango awa sans payer tozwaka kaka 30 000 nde tolitoye awa tomoni totomboka totelema na banzela tosala désordre tokota ti na baprésidence ya ye Joseph Kabila ti état major tozwa solution te mais moment oyo toye pa ndeko Élysée mpona ayeba ndenge nini akosunga biso message oyo ekoma ti epa excellence président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo ayeba alande la evolution ya biso suivi ya biso blessé de guerre mbongo na biso ya biso blessé de guerre héros national ya libération du Congo mbongo na biso ekendaka wapi soki état major général nde eliaka mbongo na biso alande la suivi wana akanga bato wana soki ministère ya défense nde eliaka mbongo na biso alande la bato ministère ya défense akanga bato wana. Pourquoi ça va bazoli ambongo ya milliards de personnes ya blessés de guerre héros national basale musala na mboka oyo yende papa mukambi baponaki ye na bokonzi balobi peuple d'abord nanga pe naza peuple pe naza héros national il faut kotal parce que soki na tambole te kosenga tala mwana zo tambusa ngai mususu mwana nanga buda kangai ke papa na lembi pe soki alembi akolia te il faut na kende ata yo soki nakuti yo journaliste boy nako choqué yo soki na sengi te nakolia te netu na moment oyo tous les bisika yo totambulaka na mabari koto se bakangi nini tokokende kuluka wapi bango bazopesa biso ata mwa aide moko te mbongo 30 000 ese tosali contrôle tozana ma matricule ya 12 chiffres tozana ba ACK au juste mbongo na biso ekendaka wapi Joseph Kabila asalongwe na bukonzi bukonzi asika kotaki azo reconnaître biso te alors baki biso nyonso tokozwa mbongo ndengi moko ya biso etelemele wapi merci bandeko balandi bozomo na bongo ezaki émotion ndeko mobali papa azalaki ndenge nga nazali lelo ndenge ye azalaki lobi likolo ya mboka Congo kolinga koservi mboka mingi tala ndenge akomi mais tozomona na bafoto na ba image ba réseaux sociaux bato bazosakana na ba millions ya mboka Congo na basi na bana bango comme ici bato musi ba kotika bato na kata mboka au Congo tala ndeko ndenge azali mbongo wana zo mesurer mulaya mwana na yo ndeko Daniel Marcelo okoma pasa ndeko ote abundi po na mboka au Congo lokolo ke ya mwana kate mbongo wana zo mesurer mulaya mwana na yo tinda te ba pesa ndeko yo azwa par na yakende te bine ba politicien bo bonga kaka biso te kotika bino. Mbote papa? Mbote mingi. Tu quittes pas na yo awa? Bonne santé? La santé naza bien, na makasa nzambe. Oui. Je voudrais ba yo la grade nini ya? Oza capitaine. Oza capitaine, salaire est la combien? Ba kongole ba yo parce que trop c'est trop nini écologiste. Boyo ko sa nini na bureau na biso. Je to yesika ndeko Élysée papa na biso. Pona kolobake trop c'est trop que mettre nyokwa mito ebite ya ko sala. Basi bakima biso. Pona kolobake salaire mbongo ezate baninga na biso oyo babundaka baye kubunda sima na biso baza na hôpital mais bazozwa mbongo neti bato nyonso mais biso toyaka na Kabila le père a fidèle mbongo tozwaka lisusu te tokomi kozwa nde 30 000 francs congolais neti ngai naza père à 6 enfants mwasi na ngai asi akei kotala bango pasi eleki mingi nde tozodéclare na bakonzi président république ayamba message onano akanisa biso na biso tozwa mbongo salaire neti baninga nde bazozwa atala biso ndenge tokomi vraiment tosala nini kosenga tobandi kosenga moto lokola nga na nzela chaque jour bato nyonso bayebi ngai na Gombe kosenga chaque jour Gombe yango bakangi na minito ata ratio eloko moko te salaire tozwaka te neti baninga rien tosuki kaka na nzela ka boye ndenge bokono bimio coronavirus oyo est-ce bakanisi be bino te eloko moko tata mbuma aloso rien d'abord kufa na bino tozo kufa kaka na troba Nzambe kaka vraiment Nzambe kaka. OK, merci bande ko balandi bozomo na bongo zo sala pasi ezomona
façon bato bazosakana na mbongo na mboka na biso Congo mais tala bato babunda pour être Congo za ndenge za lelo boyi e kabona te tala ita bazaleli yande ko ngai yo soko yibi comme ça ministre babenga détournement mais ce que qui ngai petit peuple obenga na yibi 1500 vol même français yo yibi ministre détournement mais ngai civil moto pamba na fédération ya Kimbanze que so na Kaluka so na yibi vol même français mbote ndeko mbote oui toto yeba déclaration na bino awa boye na maire de la Matation pas un décollier député national toto yeba ni na memi bino awa déclaration mais biso comme awa pona makambo concernant makambo salaire biso ba soldat ba inactif vivant salaire na biso dali mukie makasi dali 30 000 francs congolais le bato biso ba ko ba mandat eza bien té par conséquent to biso bango bata l'état basunga biso ba konzi son excellence président Félix Tshisekedi a la biso ma salaire na biso pas que mois d'avril ngo mbona biso mata baninga biso ba 150 000 biso za 30 000 to za firie na makasi na kata mutema na biso to bundi bitu mbeseke belé na Bukavu ba Shabunda donc moi ko to lo beati to za mbona biso to mati na avril ba personne mbona na biso so beati la 48 heures de solution mususu ko beto que l'ambassade des États-Unis a droit de l'homme pas de solution pour la coronavirus bah c'est pas solution de ba conduire pour na bino pour la kono ata solution to moni kutu ata saka loso atani et le romo to moni te to saka ndengwana to tala kaka tiba les 25 jours mois ezate to que l'ambassade des États-Unis na les États-Unis l'ambassade OK bah c'est solution ndeko na ngai message nous avons ça. Oui, il y a un message que nous avons repéré, c'est que bis na bino bon, bit na biso ezali nini. Peut-être nga na kotaka musala soda na zamwa na muke, suki ya pembe bimeli nga na musala soda. Avenir d'abord ya bana na nga ezali nini. Ndenge na telemi bo o eza kopal. Mutu akomona nga no ndenge na zotambola soit soki ndenge nini o eza lokolo eza ndamu. Est-ce que vraiment kaka ba général wana tozalaki na bangomba mususu bazalaki ba capitaine melelo ba komi ba général tozaka na général moko parmi ba général otoyebi o azwa masasi na loboko peut-être biso ba mususu tozalaki na bango bataillon moko kaka général wana nde alobelaka biso ba blessé de guerre chef d'état-major mamikanda ezali wana o basi ba signé pona ba libérer biso mbongo na biso tozala neti salaire neti soda nyoso bon 18 ans mutu ndeko Kabila sali 18 ans o Kabila kabanga sali aso kipaki na bino te baye bakina bino nde bosala ke pouvoir na yezala ndenge za wana mbo papa pona to yebiso solo ezalaki na bitumba soki boza na ligne d'attaque bo beti banguna boko situka lobi autant rapport ibimi na état-major ota donc izaba toyebite obiso tosala soki zalaka mabe soki zalaka malamu soki bamoni biso tozaba ugandais tozaba rwandais aéroport ya njili eza polele bamatisa biso avion tozonga na Rwanda tokende ko réclamer droit na biso kuna mais soki tozali ba congolais en tout cas vraiment ezala deri ba général bazawana bangunde ba ex-phase balobi biso bakadoko toyebi musala te na Brazzaville est-ce que des armées za la kanamboka moko biso ndenge toza na défense toza na social okomona ratio ebimi na social mbongo ebimi donc tozomi yeba te bango nde ba ex-phase bakenda kotanga na bapoto soki ndenge nini pourquoi bazo jouer na biso toyaki na musée Kabila aza na 1 mètre carré oyo mutu amemaki biso awa atiki nyonso na palais d'Imam atiki bomengo nyonso ate bazo nyokola biso mais nzambe un jour tokotika kabiso nyonso mbongo mais question na biso tozali droit na biso ya mbongo soki bamoni ezo simba te tozo déranger bango balukila biso ba jefang ba fini ata ko fina biso mais question na biso ezali ya mbongo balakaki biso na mwa oyo ba pesa biso mbongo balakaki biso na mwa oyo unité na bino ezaka gérer pa nani papa na ngai soki toyebisi okuto ata mokonzi na biso wana tobengi na minute oyo akoyebisa no ngana kangama pona makambo na bino unité na toyeba bino ba blessé de guerre ya ta musée unité wana ezaka gérer pa na toyeba poteba ta musée azo déjà misolo tolo na zote misolo zo kende wapi biso unité na biso ezalaki na ba chef ebele basi baleka leka ba mususu bakufa awa tozalaka gérer na colonel Olivier
nde tozalaka gérer na ye et pas yende a gérer kabiso oza na problème OK pas na ye à sa place ni bureau des awa bureau na ye za na poma kelele bureau na ye za na poma kelele na se wana nesika bureau na ye ata OK kuna solution na biso ye parce que soko OK no na matisaka rapport na ngomba biso question na biso chef de l'état commandant suprême bao baliaki na Kabila nde baza pembeni na yo bazokosa no biso tozali mutu nokola ngana zala no mwana ya se kombata ngana za mwana se kombata te ngana za soda ba carte zali carte na ngai zali awa nakisa pa mona po awa oza komo wapi ba mona carte na ngai zali awa carte na ngai yango donc soda actif donc soda nazali soda oyo ezali prothèse oyo eza prothèse ba pesa biso droit na biso depuis na kota musala soda à part $100 na sakanaka na ngoti lelo na yebi salaire na ngati 34 500 ndinga na zwaka. Ok, nous avons mérité que nous avons mis sur les belés parce que on risquait de vivre dans le Congo. Donc, on connaît qu'on y battait. On connaît qu'on a dans le Congo et qu'on a dit que nous avons dit. Maintenant, ça nous avons besoin de cas. Nous avons besoin de commentaires. Bamisuba ko saka nambongo ya l'état et comme on sort bandaku ya ogrepe ba misaba yembaka bango mais tala batu basala ke Congo kabwana te ki sangani ska ki sangani Bukavu eska Bukavu Congo central eska Congo central bozo mona tabazali na ba kono ah bana na bango boso la bona mituka mbote papa boni na musaka apele pour pesa message moko pour ko ba landa osikoyo ba iba nini oyo membi na biyo na biso. Merci, Son Excellence, chef de l'État, Chilombo. Vous allez vraiment, Makambo, et ça passe. Est-ce que Soki Mason ya Liboso, a Tongaki Fondation ya Mabe, est-ce que Yoko Yasima Okobongi sa fondation wana te? Okobuka fondation wana parce que ya Liboso, yo Obongi sa fondation de Okotonganda. Balobi, Muto Atongaka étage, Batunaka état ite. Papa oza président bakosa yo te luka biso omona biso ndenge Mose Laurent Désiré abanda komona biso Joseph aseparaki biso alobi bino boza ba blessé ya papa na ngai boza ba blessé na ngai te parce que ya ba blessé na ya M23 na bitumba Jean-Pierre Bemba ya Kanganda nde ba blessé na ya afutaka bango masa 60 ngai na grade ya capitaine nazwa 35,000 eza vraiment passe. Papa bongisa mboka oyo biso pe totelema biso toza bana mboka tosalaki crime te eza guerre nde komisi biso boye me bamosusu balia bamosusu balala nzala lelo banda nani virus oyo ebandaki vraiment tomona place ya kokende te tala maboko na ngai ata mwa loso ata mwa fufu ya masango ata mwa kedikayabu tomona te maboko ebeba bar nde banda ko ponsa biso lelo bar ezali susu to ko kende wapi na batu babundeli mboka Congo il faut vivre na kosenga na lokuta donc bato yo bazawana sincère bazo mbongo bana babala ba kindaka ba poto c'est ça biso ngana zali na bana bakoma ba fazer ba chèque moi si donc à Kimingai akomona na temps ya les 15 moninga zo wa 60 ngana zo 30 minutes moi si alobike na kolata nini na kolani moi c'est moningo azozwa mbongo mingi azokende na zando kosala provision ya ndako mais yanga yakendaka te azokende komekisa ekolo ya fufu est-ce que ça passe te bako bakundela biso botala biso likambo OK ko séparer régime te que parce que oyo rouge oyo verte biso tozaba na Congo. OK c'est bon pardon bolimbi sibandeko tozabongo na mire de la matation itaga ça fait que la passe mingi ndeko message fort et puis bandeko bakolanda biso sikoyo bakonzi baye baza censé ya ko gérer bino na biso nyonso batala c'est comme ça ni bino zo vivre pour les atango merci papa journaliste ndenge tu mituna boy o ngai na jana mituna ya militaire o bio za ka na pasti kaka na tuti kaka ya mongo nde oyo ya salaire de 34 millions eza mongo muke bo ba 10 millions de $10 ba batia tu na 20 000 ba batia tu wana mais vous êtes toujours ngoté bo tu na bana to nyoka maka to jaka na pasti kaka yango na za soda na wuti ba bitumati na ya awa na za bo oyo na mitu na zomona bien te na butu na mona kate batimba nga na butu na butu mona kate na butu na mona kate wanya sifuna luka Congo tika Congo
nazopeta mpo nakene eta major na badetrado kuna balobi te kuna te kenoko fana na hôpital kuna na kankokolo nakene kaka natala mbula na mbula namonaka eloko moko te ata kolia ata ration namonaka te mais nazosouffrir kaka na hôpital kaka. Ok, merci. Moi monsieur Kobako ndeko posala boye tozosukisa epa na yo ndeko na ngai nani nayeba ntango bobunda baguerre makambo nyonso eleka pendant 18 ans ya reine ya Joseph Kabila Kabange nini oyo asala mpo na bino po ete bino nde bosali pouvoir na ye ezala ndenge esalami wana pendant 18 ans na continuité wana. Donc ye Joseph Kabila, président de la République sortant, biso ba blessé de guerre oyo ya musée Kabila, Joseph n'a rien fait pour nous. Asa eloko moko te tokenda peut-être ko sala biométrie na ndolo na 2012 ba insérer biso na armée. Pour comment qui semble-t-il que balongola ka biso na armée bazongo sa biso na armée a depuis to sala ngo to kanisa ka to kozamboko lokola basoda nyonso uzaka mboko lokola basoda nyonso te bazu ba carte bimaka wana ya FMI ya SIM bavandela yango to zwaka yango te ki lelo to za ko souffrir basi na bana bakimi bana bangwala bomoteka bamai to za mikanda otiko maresama awa pona $10 au président baki ba pesa la basoda inactif na baactif yango na za même na mukanango awa na maboko na ngai mbongo ebima baactif bazwa bebiso ba inactif to za mbongo te mais yango esignama na secrétaire général ya défense nationale. Mais chef d'état-major a ebili kamboyo chef de gouvernement tokomela mukanda badi banga premier ministre na l'époque na ye mukanda ezali wana ya ye na l'époque na ye Tshibala leri ya koti to même mukanda tokomeli ye référence pona mukanda o elekaki liboso pona biso ba blessé de guerre ya tango ya libération tilelo ozomona biloko zela OK makambo yango nazo comprendre te na longo na nene loko yo parce que loko yo moko bandeko na ngai bolanda likambo ba popo balobi bakomeli ba matata mponyo ba Tshibala ba Mozito bango nyonso bakote na gouvernement misusu na ba réunion 4 misusu ba meli kola pusu e ba bima place wana ba patron ba millionnaire 100 000 ndako tala ba ndeko basala ke Congo ezala Congo donc biso bandeko lela nana ya sauver Congo Mbuta Tshisekedi loba démocratie kota muzo le roi des Kabila koti bobino boko ba le ba patron botala état papa au monde besoin mona ozo zo yango oyo besoin mona eza ba plastique eza ba coloté eza ba plastique eza ba plastique mais boluka ndako oyo Bruno Tshibala zo lala so c'est la valeur ba kolo boluka ndako matata pona zo lala so c'est la makambo oyo boluka ndako sami badi bangazali botala badi boko kalisa un jour ba congolais mitema mawa boza wapi bolingi kaka bayemba rabino babela rabino ba congolais bato nzamba pesa mwa misolo tala bato boko sunga bozomona botala bozomona ta bandeko na biso bazaleli soki pe bébé awo pono zwa mususu okuti se bébé bodo ndeko na zangi na maloba koloba mukolo malelo ndeko na ngai soki balingi bazwa bino sikoyo message dali message na numéro ya téléphone au message de chef d'état-major Kabila ba ministre délégué la ministre de la défense après message à comprendre que besoin qu'on vivre la calamité moko grave na boko. Je pense que le chef d'état-major de la République a dit une situation très bien. Donc comment même la bureau naie to tikela mukanda na biso za même na bureau naie wana l'époque les musée Kabila les musée Joseph Azali toza la mabele na biso musée Kabila pesa ka biso za na buma za la 149 hectares toza funa ba blessé toza pour fufu moyete adresse ngai buma singainga numéro de téléphone 082 24 19 203 082 24 19 203 oyo bana bakili boze bango basoda bana somi ekolo Congo oyo bapesa corps et âme po ete Congo ekamwana te etikala kati bomonaka wana ya république démocratique du Congo etikala bongo me tala eta bazaleli bato ya mitema mawa ndeko apesi site na bango eza na buma soki bokofongola bango cantine populaire apesi numéro bokoleka na bureau ya tokomi wapi tokopesa bino kaka même numéro ndeko apesi na émission biso toza wana te mpo
to même la campagne sur le bateau ça fait dans transport au Kédara. Mais ce moment il a le numéro de Papes et vous a directement pour coopérer direct dans Baro Kédara Bissou. Ministre délégué Maître Sylvain Moutombo. Il a dit que émission Oyo et le combat direct et pas la vidéo. Souvent vous en sortez pas de quoi vous avez là. Si quelqu'un qui met à colonie de la maison, vous pouvez la vidéo, dès que vous avez commandé.